Bonjour na bino batu oyo boza kolanda ngai bino batu surtout merci ba oyo boza kolanda ngai ne bandeliti na suka ba caviar na ngai oyo bino moko boyebi deja ba ane mbala Ariel Biatoari ba nani mususu na bakisa nani Billy Rose na bakisa nani ma Sylvie na niveau ya France Sandy Bekate, yo, niaou, niaou, na bosanite, Mick Emmanuel. Merci, merci à trop. Avant na kota na muzindo, na koloba, na ko signale, pe na za ko, toujours ko fungola bande ko nanga matoi ete, zenit ya vie de la forêt, zenit ya wera son, ba biye eza ya ko sila. Wera a, sengi na batu ya zenit baba kisa 2000 biye. Ba billet ko zonga avant je passe les lots soit lobby déjà zonga ki na on a vérifié té mais il faut ba zonga ba continuer na ko sala vente il y a 2000 billets vieux de la forêt azako la ki sa force na ye vraiment ateki asil si ba billet pe ba zongi ba bakisi 2000 billets ba za côté ka yango côté mupanzi pe grafere na ye propre penza papa nani spirituel ya exaucé Oyo aloba pena na nzembu oyo la petite exaucée dit à papa kibwisa pimpa ba nzembu wana ezali Kofi Olomi de Quadra Koraman monument ya Congo légende ya musique congolaise na niveau ya Afrique pour nga loba kanene na niveau ya Afrique ye assez atteint déjà plus de 33 000 billets na accord la défense kala mingi te awa ba biye ko sila ba kongole na biso bino ba apre ba ivoire bino ba obolinga penda ba bonne musique ba rumba oye bokoyoka penda chachu bokoyoka kuku bo bokoyoka mi amor akofi kuku nzembo wana zero faute ba nzembo lokola mbabola ba nzembo lokola civilisé ba nzembo bokoyoka kuna na beris na nini na deface u arena ya vie na biso légende ya monument ya Congo légende na musique légende monument na musique na biso africaine vie wana abeti ateki si déjà 33 000 billets vendus lelo wana za koloba information ya dimanche na ebite soki lelo et komi na combien ko fiolo mide muto za ko sala makambo wana 33 000 muto oyo ko bete la bino ba kleboa ba gros bébé ba pomme verte Rive gauche, à Kouembe Labino, Banzembu, ba Papa Bonner, ba Akoubete Labino, ba Banzembu, donc vieux wana za na répertoire oyo, donc so bandiko kotanga Banzembu ya Kofi, ozoka elenge oyo kango sika, en même temps, kotope ba banini, ba copyright eko simba te, na beta Banzembu ango siko ya wana nani na émission eko simba te. Mais alors, pona mwana na Eddie Diston, oya sali, azako pesa, azako sala fierté na biso ba Kongole, tokoboya yango te tomona kibana ya vie na biso wera son baza kotanga class na niveau États-Unis na Chicago baza kosilisa ba class na bango eza kosala honneur pe fierté ya Congo er baza kotuna bana wana na université boza bana ya mboka nini baza koloba Congo pe bana ngo baza kozua avec distinction ba mention moko ya likolo eloko ko féliciter za ko lakisa ke bana baza ko honorer ba papa na bango baza ko honorer ba musicien nyoso baza ko honorer Congo baza ko mema penda de drapeau ya Congo likolo bana ya jibe mpya na peto komi na ba avocat komi na ba juge baza ko tanga kitoko bana Adolphe Dominguez Celio Scram baza ko sala makambo ya bien bana ya Fally Ipupa pe ba nani Keina Ipupa baza ko kenimba université bien lelo te ko mona mwana mwasi boye ya kitoko makasi kitoko enaza ko loba kitoko kitoko ko Didi Stone Olomide la fille qui fait la fierté à son père une princesse de la famille la princesse du roi de la musique africaine Kofi Olomide la fille qui a fait tourner des caméras mondiales, caméras du monde, nanini oyo, na Oréal Paris, batunyo su kakaye, une fille charmante, une fille vraiment pleine de talent, pleine de charisme,
qui nous a fait vraiment valoriser, qui nous a valorisé sur les points, sur les horizons internationaux. Mutia boito lobelayete bandeko. Les affaires ba musiciens baza ko sa la fierté oyo biso toza ko mona penza boika mais bango baza ko sa la ngo parce que na nous dit distone sikaza ko koma jamais bana na bana misusu baza ba koma kuna te nani mutu akenda ti kuna Didi stonaza muta fungoli porte mwasi ya liboso la fia ya liboso kende kusala makambo wana toza kosenga pe bino ba oyo bozana bana bo meka ko orienter bana bo pesa ka bana orientation kitoko ko nani wera sona orienter bana na classe jibe na classe kofi na classe pe na banini na ba model mwana wana ke classe ona neza komeme ba opportunité za kokomise kuna biloko ya boende foko kolobela ko valoriser ba biloko ya boye na communauté na biso et non ko insulter ba tu ya boye okomona mwasi moko bwa na Belgique ki n'a pas honte mwasi moko bwa na ko patanga ka komo ponga na banga ka mutu te karino mokonza oti koloba akosala nini emisho koloba akosoki akokipe yete akolobela yete po akomatisa yete soki ako nini akofula yete mengana za komituna Mwasi neti Didi Stone. Nani mtu azana posa kufula Didi Stone na community na biso? Nani mtu akufula Didi Stone na community na biso? Ye azoke na bajuno ya ba forbe wana ndi baza kutia ye. Sake mtu alobele na community. Sako loba. Me aza deja na ba forbe. Sako lobele ya azana forbe. Azana bajuno bajene. Ba jeune Afrique ba jeune ya France wana yangonde bangonde baza kozwa po batia na banini na ba front page sika biso batu oyo tuzatuza sika na ba poubelle moko boy batu batangate baza édiqueté mal édiqué donc mal édiqué au vrai sens du mot mal édiqué Karine Mokonzi c'est elle ndaza kolobanga na ku ngana kufula yete yo ke mfula Didi Stone yazo ke na ba magazine ya makasi wana aza koleka na TV5 TO ba TV5 to biso ba musicien na biso akongonde esika ba welsa koleka yaza koleka kuna te kwane za su niveau na yete yaza koleka na ba RFI ba CNN ba TF1 ba chaîne ya banani ba chaîne kaka ya likolo openda ya makasi makande esika yaza koleka ba journal net forbe eke de kozua mwasi lokola wana Bangu tulokola Karine ozalaki wapi. Place na yo, olingaki okoma na place wana faso Kongo ememaki yo, bazae ko lobela yo, bazae ko kumisa yo, orata chance Karine Mokonzi, ozanga, mutu wazae ko orienti wa sala erere place wana. Asala erere. Paske, yo deje falako zala efilante munene na Kongo, efilante munene na komunote na biso. Me, la chose ke otikali nango kofinga kaka. Kofinga. Jisku okobanda kofinga. Tala kape age Karine Mokonzi, tala kape age ozoko mambange, tala ba foto na yo ozalaki nango na Kongo, ba foto na yo, pe ba foto ya lelo. Malgre kotia choko, malgre kotia ba perik, malgre kotia soki ba bijou, ozomo na ke okomi deja nelongya ba mama ya mikolo, sa ke obota nan oza deja nelongya ba mama. Cela veut dire que osio leki deja, osio rate bato, osio leki obeti penda bale poto, odoko obeti yango penda poto. Chance na yo ko marke bi, ozangisaki. Lelo, ngaye, mwana lobela makamuno mingi penda ezate, paske nasina lobaki, mutu waza mayele ako prane ke gilma sasa ko loba quelque chose. Peba mal chance ebele eza kolanda yo a partir ya makambo sala makambo nyoso ebi ko sala mal chance wana eza kolanda yo mikolo yo parce que balobaka tout se paye ici ba eloko nyoso za ko sala na monde oyo okofuta ngo kaka na monde oyo tala makambo sala ki bane passé ma bêtise bimaki ki omuze ko lesa batu ba makila ba masuba mwana mwasi soko sali biloko ya boye yo kanisi bonere nini kolanda yo Bonheur nini ko landa yo après ko sala batu boye batu ebele baza combien batu sali boye batu wana soki bazui malade soki baza kokufa makila na bango eza kolela Karine Mokonzi makila na bango eza kolela bao sika oza ofinga ozofinga ba papa ya batu oza kufinga ba doke ba makambo wana nyi oza kosala Ezana batu oyo bazana makila mabe, makila makasi. Ero sali likambwana,
ba nini ba makabore ubanda kozongela yo ba repercussions wana eko banda kozongela ekoma ekome l'autre tard ekomi tango kotika biloko wana tika ba bêtises wana ekozala na bato ba ko supporter yo na comportement na yo ya bien ba chinoise o baza ko supporter yo na makambo za ko sala lelo baza ba chinoise ya mabe baza ko permettre yo osumuka bango baza ko encourager yo na bêtise yango oza ko makambo neza ko simba lisusu te tala esika ozalaki petala esiko komi lelo okoki kozwa na yo mbongo nyoso oza nango posa okoki kozwa nango na yo ba mbongo ya YouTube nengo lingi me personnalité ya mutu dignité ya mutu soko bebi si yango futi osuki obebi ngai na lobaka makambo ya bien na yaki de temps na sala soki 7 émission pona ko supporter yo Karine mukolo bande ko sala makambo ya musique surtout ero yaki na kofi olomide après wana après kofine na bandi ko lobela yo pona mona kike ozo kene na nzela ya musique faut ko supporter yo tamu soko tika buzoba okotika makambo ko finga oko se focaliser na musique après na ebite soki batu nini ba ko kosa yo ozo yaka na musique ozo sala pe ba bêtise lelo yo au moment où se parle soko bimisi su musique eko simba te tala moninga na yo oyo nani oya Kongo elengi nani Grace Mbizi Grâce à Mbizi alaki adversaire na yo, mais côté ba nombre de vies, a komi musika. Côté ba nombre de vies, a komi musika. Côté koloba, mwana mwa swana anani Grâce à Mbizi français aza éloquente. Bien que a se mêlé na ba désordre, mais ce qui a lobi li kambo ko sentir que y a de l'éloquence en elle. Qui est ce qui est différent de toi, yo éloquence c'est ça na mon côté. Pe oza na talate, oza ka na tala ya koloba, mais koloba ango orienté ango na ndenge ya mabe. Osali orientation ya langage na yo na nzela mabe. Ifalaki oye bandenge ya koriente langage dona yo ya koloba. Ome mango na ndenge malamu mbelelo oza mutu ba invita ka ba place. Soit oza ko invite ba musicien na plateau na yo. Ata ya ba Instagram ano oza ko sala ba interview. Eza ko sala ba pagaye makasi melelo. Mutu biloko ya bo eko zala susu te. Eko zala te paske ba oza mutu ya ko registre batu. Ya komesa batu biloko mabe makambo ebele pembeni na yo penda eambrier makambo be kwambrier makambo nyoso yangoza komema yo na nzela mabe so na lobi mabe lisusu bino bashino boyebi nenge nazalaka ngana lobaka ba vérité sa kobomba bosa abonné toujours na chaîne ya Chronique du Net TV parce que za place na bino place oyo vraiment ememela kabino toujours ba news kitoko oyo aza na motema ya ko partager vidéo soko se pepe na vidéo yo like yango soki commentaire ezali pe commenter et ça la pe eloko te abou pia na suki pe na sukeli awa ala